Ebelebela te tokolia bongo. Simon Poso Lobito, mobali aleki libongo neleki nzeta moselu, camion monene engunduka. Ebelebela te bokolia bongo, ata otie elongi ya mawa okolia te. Lala lulala mbote esika bino nyonso bozali. Ndumba azwi permis, papa lupango abeli liboma, okosutuka yo, okobela liboma. Ndumba na asutukiseli papa lupango, alobi ebele ebele te tokolia no bongo. Lala lulala mibalo bakabaka te, sukasuka batikalaka bango moko. Keba nyoka akoswa biso. Bana mama boyoka oyo nazoloba bino, apprendre ou à laisser. Yaya, mibali oyo bazalaka zuwa makasi, baza lokola plaque ya rechaud moko. Yaya, plaque ya rechaud moko wana yaya esote fusible, elamba fufue, elamba ndunde, elamba madesu, elamba mbwenge, elamba kovi, etokisa mboma, elamba etokisa manioko, kaka na plaque wana moko. Boko evolue ndenge nini? Bokosoma de plaque ndenge nini? Zuwa eleki mingi, moye boyeba kosala budget ndako eza te. Ekendaka bongo, ekendaka bongo, ebele ebele tokolia bongo, ezala bongo niekese lala lulala boleloso na ndonge. Soki na tie te botuna yango vie Koffi Olomide. Koffi Olomide vie na biso ayebi yango oyo na oloba. Ebele ebele te bokolia bongo. Mibali oyo mama, mibali oyo azuwa yaya, baza lokola plaque ya plaque ya rechaud moko yaya. Ba oza limité ndenge nini bokoprogresse? Zuwa eleki yo mingi, makambo nyonso malamu ezoleka bino kaka. Alimite yo na makambo, alimite yo na mosala mingi, balongolaka kaka bato misala. Akangisa binemi na bamama na bino, akangisa binemi na bandeko no, akangisa mpo atiko kaka bo zuwa ma, bazalaka mpe incapable. Surtout oyo basalaka na batima bango vraiment ko reçoit plaque moko na bato échafaudage, surtout bango wana. Zu eza na bato wana bamataka likolo komona bango, on ne sait jamais so bakokita. Lala lulala nati lokolela mida France ekendaka bongo. Piero Itela yo bongo nanga. Bana mama, nazoyebisa bino likambo ya solo. Mibalo azuwa makasi wana baza lokola neni, reçoit plaque moko ya baza mpe na condition. Okende kosukola bomonaka oza wapi? Nabengaki oza mama, telefone elela te. Telefone soki eleli oza na ngambo. Yaya baprogressaka te, mobala bongo baprogresse te. Aza limite na yo, akobebiselo makambo nyonso. Nalingaka moto oyo te, nalingaka moto oyo te. Soki ozoswa na moto oyo ye tonga yaya, azomema yo na vie ya mabe. Otikala yo moko na mokili mama, otikala lokola nani? Mibali oyo bakabaka te, atikalaka ye moko. Okoma bongo, koma keba nyoka akoswa yo. Tekele buma mboka eza likolo eta. Soki nakosi botala yango kaka. Mibalo batonda zuwa mingi yaya, baza lokola nini? Reçoit plaque mo kokende so mosika te. Lala lala balelo sona ndonge Pascaline Pond, eloko nazoloba ebeti bongo. Mibali oyo, oh mama, mibali oyo bazwa makasi yaya. Babenga bango kaka soki plaque moko ye wana reçoit plaque moko zuwa yaya, reçoit plaque moko so ekufa osili carrière no mpe esili. Baza lokola bongo, reçoit plaque moko zuwa eza na bango. Akende kosala na zuwa place bakenda kosala te. Sukasuka mo batikalaka bango moko na ndenge batikalaka bango moko, baassocie na mibali oyo bakabaka te, oyo batikalaka bango bango mpe batikalaka bango moko. Ye sikoyo awumelaka te mpo ye sikoyo ezalaka makasi mpo akomaka bilobela. Lala lilala mobali azuwa akokaka te, mama akokaka defete, akomi kolobela makambo suko, akosala na bavideo. Mibali azuwa ba mama linga na yo kutu mobali oyo akabaka te, kenda ozwa mobali azuwa okufa. Oza lokola plaque ya rechaud moko, baza lokola ntima na nzuzi, zala bango kaka mayele. Ekendaka bongo, nasabisa bino ekendaka bongo. Mibali ba, mama mibali oyo surtout oyo mibali oyo kaka oyo toza oyo bazawa. Mibala zuwa baza lokola plaque ya rechaud moko ya yo olingi otiaka otia mwa gaz bopu aza pembeni asa koma sola ya gaz ya mokinza mpo na nini pembeni no kaka ata otengisi makolo ye kaka aza otie bogaz ebimi kuna pui pui ondire nini fanfare ya eglise ya kimbangisi avandi kaka eh. Oyo kaka tingame na bango wana mibala bongo mama eh. Bazalaka mpe mingi badiacre na eglise eh? Bazalaka badiacre bazalaka mingi badiacre eh? Surtout bango wana mpe su eh. Zuwa eza na bato wana eh? Badiacre na bata nini eh. Baza na zuwa yango babe yango reçoit plaki moko suka solisaka mwasi na ndaka nzo mwa nde bakopi bakobengana babengana bato ye babengani yo la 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 ebelebela te bokolia bongo ebelebela te bokolia bongo ekendaka bongo fiso saisai ekendaka bongo Papi Mboma Mboma ski yo yo Mikolo tokomi na bino kaka bongo. Mobali azwa se kozaka plaka ya rechaud moko tokolambelo ndenge nini monophase courant ye mosusu eza manevre tosuki nga mpe naza limite na sora na bato te nakende kozwa makala wapi keba nioka akoswa biso ebelebela te tokolia bongo tokolia yango bongo ata otia elongi ya mawa okolia te keba nioka akoswa eh. Papa Lupanga asili mayele yango wana nazoyebisa bino eh. Ekendaka bongo O soki ndenge nini nde te Héritier Wata sosolembe ekendaka bongo. Mobali atonda zuwa mingi aza lokola reçoit plaki moko esala eloko moto mama eza lokola biloko ezanga bokenzu monoko ezoningana ninga lokola ya bololo. Soki olandi ka mibali yango mingi bango ka moto batika bato na badeception mibali oyo ya banini wana ya bazuwa. Mon mari est incapable mais zuwa eleki eleki kutu na moto azobimisa osala boye te mama ye zuwa nde mpa na ye espace na ye kolobenga su te mama kobenga nde te azuwa telema ndeka eh. Oyo bamibala plaque ya rechaud moko baninga bazo évolue boko évolue te mwana mama ndeni boko évolue zuwa eleki mingi boza limite bokozala makambo malamu me ye aza kaka na bazuwa oyo so tosali ya mosusu bakokoma na moto na nzoka ye zuwa na zuwa yango wana babengaka bango reçoit plaque moko lalalulala ebelebela te bokolia bongo ndumba azwi permis papa Lopanga abeli liboma niekese lalalulala ebelebela te bokolia bongo.